te bana na nzambe ngai nazali mama Louise Dapese na benga mi na kombo ya Sœur Pépé nazali moko ya basali na mboka na Allemagne na ville ya Wuppertal na église ya Champ Nouveau lelo toyeli kotala sabino na bililingi ete lolenge nini o tozali komona mabota ya bana na nzambe ngai na kolakisa bino lolenge nini mwasi ya mokristo esengeli azala na yango tokotanga na makomi na Romain 8:35 makomi ezali koloba na biso ete eloko moko koyi kokabola biso na bolingo na kristo te atako mikakatano atako pasi atako kufa tokokokanga makaka mobele na ye moko yesu mesia Sango oyo ngai penza na meli bino na mokonelo oyo bozali kotala nga na bilili ezali penza bilembo ya mikolo oyo ya suka soki totali vraiment kati na makomi na nzambe na mokanda na Matthieu chapitre 24 kobanda na verset 4 kino na C kuna okomona penza nkolo Yesu azali kokebisa bana na nzambe na oyo etali bilembo ya tango ya suka. Bilembo yango tozali deja komona yango. Oyo bazali na miso ya molimo, bazali deja komona peko sosola, nini oyo ekomi biso komona na kati na tango oyo. Yesu Masia akebisaki pe na mukanda oyo tosili kotanga na Matthieu 24, 4 kuna na kokita na yango. Kuna Yesu alobi na biso ete na mikolo ya suka, toko mona bato, oyo bazali kobunda mboka songolo e kobunda na mboka songolo. Toko mona bato bako koma ko vivre na ba difficulté enorme. Banzala, oyo kutu tango ya kala tomone ki alolenge wanate. Toko mona ba crise, toko mona bato, o bazali kobenga bato na nzambe, me misala na bango ezali ko correspondre li susute na oyo esengeli bango basala pona tina na musala na nzambe. Bible ezali kokende mosika pona kotalisa biso ete bolingo kuna na verset 12 balobi ete tokomona makambo na mabe ekokola pe bolingo ya bato ebele ekokoma pio yango nde tozali kovivre kino na tango oyo na kotala na Matthieu chapitre 24 verset 12 kuna Bible ezali kotalisa biso ete na mikolo oyo ya suka iniquité ekozala penza akri na bato kati na sena moyi oyo pe bolingo ya bato ebele ekokoma malili yango tozali komona bilembo yango ezali penza komonisa na lolenge oyo ba oyo nzambe afungoli misu pona kotala pe ko comprendre makambo yango bazali ko comprendre kasi ba oyo nanu bazali kofungola misu te pona ko comprendre bazali koyeba nanu te tanini oyo biso tokomi na yango yango nde ezali penza mama ya likambo oyo biso tomeli bino po boyeba ete na tango oyo tozali ba oyo bakoyika mpiko na kokangama na verite oyo ezali ya Yesu Masia oyo Yesu alobi ete ba oyo yaye bakoyeba verite pe verite ekokangola bango bawana nde bakokende tina suka nde bango nde bakobika kasi ba oyo bakozala penza na kolanda bato oyo bazali kobenga basali na nzambe kasi bazali kosala na lolenge oyo nzambe alobi te bawana nde bakokende penza na libebi nde lisolo oyo nga na meli bino mpona ntina na mokonelo mpona ntina na bino kofungola bino miso na oyo etali makomi na nzambe na tango oyo tozali kovivre ya na tango oyo tozali kovivre nde yango oyo etindi biso tomemela bino yango na bilili na mosala oyo tozali kosala nde tokosenga vma na bino bolanda yango na lolenge penza ya bokebi pe molimo na nzambe asunga moko na mosusu oyo akotanga mukanda na biblia na esika biso tolobi p
pe oya kolanda film oyo biso zali kosala pona tina na bino na biso pe okomona lolenge nini oyo monguna azali ko se déguiser en l'ange de lumière kati na lingomba nde yango tokotale sabino na mozindo ya makambo oyo tozali ko vivre na kati na mikolo ya suka lolenge nini basali na nzambe oyo bazali kobenga basali na nzambe bazali ko se comporter lolenge bazali ko tia des ordres kati na bafoyer lolenge bazali ko tia des ordres kati na mangomba lolenge bazali ko tia des ordres même kati na société nyonso wana bokolanda yango na kati na filme oyo biso tomeli bino kati na oyo esika pe na ntango oyo na yango tozali mpenza kosenga lisungi mingi mpona ntina na bino bakristo mpe na bino oyo bozali kolanda biso lisungi na biso epai na bino ezali kaka ete botika misala oyo tozali kosala kati na oyo esika na maboko na nzambe nkolo asunga bino bobondela mpona kosoutenir oyo ezali mosala oyo nzambe asunga mpo tokoba na yango na lolenge oyo nkolo apesi biso mpo bozwa yango mpe na mozindo na yango mpe na makambo nyonso oyo esengeli mpona ntina na bino nzambe apambola bino bapapa bamama bandeko basi mbote na bino na kombo na yesu nga na bengami na kombo ya Jean Mbianda naza moko ya bafrère en Christ na église ya Novocha nasambelaka kuna me na kati ya filme oyo role na ngai ezali ya antichrist lolenge nini bato bazobundisa basali na nzambe peut-être bato bakomona ke non pourquoi faut ezala marque wana me sengeli ilfonga na sala role wana mpona kotalisa bana na nzambe tomoni bino moko mingi koloba vraiment eza te ndenge mangomba ekomi kokabwa na parsi par là bato bazoyoka na lisusu te pasi ekomi na mboka mobimba nasi bino moko boyebi na afrique pourquoi tozanga mpo nazoloba boye toza na kati ya allemagne totika bamboka na biso na afrique parce que probleme ezalaki mais nyonso tu wana ya force moko oyo ezobundisa bana na nzambe force wana eza diable alo mpona biso bana na nzambe esengeli na biso toyika mpiko mpona kobunda na ntina ya kozwa oyo ya biso mpo bandeko na nga satan asali eloko te se likolo eza ya nzambe ntanke toza bakilango na nzambe me na kati ya filme oyo vraiment nazoyebisa bino borate te me nazoloba mpona bana na nzambe mpona bato bandimi yesu kolo mpe mobikisi na bango na bomoi na bango ndenge ngai nandima yesu kolo mpe mobikisi yango nakosenga na bino borate opportunité oyo te na kati ya bilili nde bokotala basali na nzambe baza na kati oyo bakosplike oyo bakolimbolela bino likambo yango nde vraiment ndenge ezalaka tokosala yango na baaction tokosala yango na bafasio nyonso tu mpo bokomprendre mpo bana nzambe er moo bokoma komitungisa mona mwa demo ya mokusa ya mokie ozokokuta kobengana ye te alors na kati ya filme oyo je crois saint esprit ekolobela bato ebele mpona bakomprendre pourquoi bana na nzambe fo tosouffrir lolenge nini mpo tosala alors mingi mpena ya koloba eza te nakanti na matie 24 chapitre 11 lolenge pase santo auta kotanga donc tokodécouvrir pourquoi bilembo ya suka ezosalama nakanti ebela koloba eza te mais botala nde na bilili botala na bilili botala mpena na bilili borate te bato oyo balingaka yesu bato oyo balandaka yesu kolo mpe mobikisi bana na nzambe oyo akelaki se likolo soki bakelaki yo na nzambe wana kotala filme oyo